Eza problème te. Nga pe souci na nga naza meme souci na Christelle. Ye be a mutu na biso. Nde tozalaka boye toza baninga me kimoninga mosusu ekoma pe kindeko. Soki ye ayebisi ata ayebisi nga Carine, Carine na minute oyo sala live tokosa boye. Na osala yango na okotele po ye nde mutu na nga. Mais eza sikoyo pasi que ntango mosusu nga no tosola mambo mosusu peut-être mpo oyobima mwa malamu oke ntango mosusu obimisa nde nkombo na ngai ntango mosusu obimisa nga mwana mabe oui peut-être nakokaki koyeba te bozalaki ensemble momoni aire bato bakabwanaka na kosolola na nga kaka kosolola bien babeti nga mpe karine yo kutu boyeboye nakamwe nga je me suis dit likambo wana mpo ekóma na monoko na bango eya likambo kaka nga na ya benita Dieu m'attend parler boyebi nakosaka te likambo wana ni Christelle ayebi yango ni ya Ange ayebi yango kaka nga na Benita eza makambo na biso basi tosala yango nga na ye ya be mutu na nga makambo ezokende ezozonga na réseaux sociaux natya mutu na nga poids nakenda na nga na ye ya makambo moko ya ba 3 ans passé ba 3 ans et demi nayaki surpris que tosola mpasi azobisanga karine yo mpe kutu osalaka boye yo kutu ah likambo nasali nakoki owangana te à la base nga na chrétien na telefone nayebisaki oui nasalaki yango mpo na boye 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 nakoki owangana te mpo nasalaki yango mais mpasi eza kaka ke yo oa moto na biso biso intérêt na biso na matia yabe yabe aza na live boloba na matia yabe yabe asengi demande te Yabe asengi demande te bafana boya kotala ye bino bato boyebaka boya kotala mpo bademande ya ebele namoni ya yabe te namoni demande ya ebe te Yabe asengi demande te babi nini bamatisa yabe ah, bamatisa yabe aza te eh, namoni demande na ye te bino bokokoma na matisa yabe yabe asengi demande te aza te donc voilà eya nango problème te so yabe aza te mais je crois que alandi live parce que atindeli nga quelque biloko atindeli nga na otya yango toyoka ba video ba photo mosusu na oki otya te mpo eza na bamakila boyebi na réseaux sociaux boyebi na réseaux sociaux babiloko ya makila bongo boyebi tiktok yaka mwa genre bongo na phone na phone est ce que yabe ayebisi bino alingi amata live na obenga yabe na matie na live est ce que yabe alobi alingi amata live yabe so aza na besoin omata live akokomela ngaki alingi amata akosala demande asali demande te Nga na omatie pourquoi? Invité na invité pourquoi? Na ko invité pourquoi po ya beso aza na besoin mata kosenga omata. Bozela. Allô? Oui. Naoyoka bino. D'accord. Ok, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ok, yabe, yabe, yoka, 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 yoka. Ok, yoka, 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 no, yabe, yoka. Yabe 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 yabe. Bilo otindeli nga na obalance yango d'accord na otya yango. Ok d'accord ok c'est bon. Ok. Donc euh, ese de Panama ya Ange eh ya be banda ntongo ozoganga okoya koyoka na nini pasi ya be silama t'inquiète bon ya be aomata ne live te c'est qui ça aomata te abi juste na balance ba biloko oyo allo non kana na live na rappele yo Mm. Wana poto. Mama. Eh. eh. Boyoki makambo oyo Nzambe alola. Pire. Telefone na ngai esa boye mpo ya nini? Sala obenga bato ekata elakisi nini yango? Eh botal, c'est na lance appel botal. Ekata, ça veut dire quoi ça? Wesh. Eleki. Mama ekati. Oh. Oh. Berk. Wana eleki. Mura alingi amata amata bomatisa mura bon totya ba nini ba audio yo mura bonne année Pareillement, merci, bonne année. Tiens, ba audio, bon, to continuer. Ok. Kanga micro eh, mpo na echo. Na active natya na baffle mpo eyokana bien. Donc naobanda na ebandeli tovanda calme naotya kaka ba voice kaka ba voice kaka ba voice toyoka. Tia mutu neti mika akosimba mama na nzoto Mutu neti Mika Benita yo permettre yango te ekoki na yebi so Benita so olingi sikoyo ekoki Benita ekoki Benita ekoki Benita ekoki eh Benita tala nga Benita ekoki Benita ekoki ya leki na nga ekoki là maintenant c'est bon supprime omba na vie na yo nga moko na otindela famille oyebi na otindela famille mobimba Po soki ofandi na Omba moto obali oza te na famille oyo. Ekoki ekoki Benita. Eya no kofingaka ba famille ya bato, kofingaka mama bato. Mama na nga sengaka ngo te soki okabelaki eza na sentiment na yo moko. Ekoki ekoki Mireille. Ekoki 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 boni buzoba boye Mireille. Ekoki ekoki oh Mika ako Mika nga mona oyoka nde Mika alobela konga yo Ramsey yo. Essaye un peu de éteindre ce feu ici ya ba appel, ba menaces, ya ba nini baosala na nsima tokosala. Si tu peux essayer un peu, ils sont venus mais ils m'ont envoyé pour te demander euh, si je pouvais entrer aussi en contact avec pour vous parler. Donc voilà. Donc j'essaie un peu de gérer l'affaire. Yo zoba na okotiso na miniature kitoko zwa message na nga kende ngo na reseau sociaux po okota miniature. miniature yo decembre 2023 ozwa ba video ya nga na mobali na ngai ex ya leki na yo otindela yango frère na bango ya image de je suis zoba kizengi yaya bolole okota miniature na bano tout na na ba capture ya ba photo no tout deja nasi nazwi na recupere tout na pio somo otindela ye ba nudite ya nga na Ramsey Ex ya leki na yo Michel kizengi zoba etula mwasi atina te otindela ye mobali aboya ye depuis kala molimo ne ezalaka na Ramsey nazo aide na otikela ye Ramsey ok mais avant tout bokota miniature bino tout ozoyoka bino tout en tout cas ozwa ba video na biso otindela frère na bango ya eglise ya image na na ba biloko wana nyonso tout oyoki otinda yango ye frère wana atindela Ramsey Na telephone ya Ramsey nazwa numero oyo abita numero oyo etindeli nga ba nini nazwa numero na koma tu es qui na koma tu es qui nayebi internet makasi nasala système ya répertoire na ngai boîte de réception na nga zoba oyoka nga obenita moto oyebi soki zengi zoba zoba yaya na otanda bino na miniature na enregistrement na répertoire na Natia système ya repertoire na nga na TikTok. Hein yo zoba yaya kizengi. Kizengi zoba kota. Bozela no na kata ndamu. Eh hey, ya be. Boye te na belle famille ya be. Eh. Hey. Esenga na moto. Okofinga Ramsey to comprendre ya be na belle famille. Boye te ya be la. Ok trop loin. Tia système ya repertoire na nga na TikTok. Hein yo zoba yaya kizengi. Kizengi zoba kota. Na tia système ya repertoire na nga na TikTok. Bato tout bazalaki na repertoire na nga vu que na enregistra numéro no ba période wana oyo otindelaka frère ba Ramsey ya image de je suis ba, ba, ba vidéo na biso ya nidite ya nga na Ramsey année passée ebimi nazalaki curieux namona soki Tu es qui oyo na repertoire na nga aza nani na tombe na yo zela yo bokota miniature yo nga ayebi yo te nayebi yo te tosolola te numero no ekomi na repertoire na nga ndeni numero no ekomi na repertoire na nga ndeni donc pour dire que tozwaka yango frère oyo otindaka yaka otindela biso toyeba so numero eza ya nani na enregistra yo imbecile zoba kizeni Tia mutu neti mika akosimba oma na nzoto Mutu neti Mika Benita yo permettre yango te ekoki nayebisi yo Benita soki olingi sikoyo ekoki Benita ekoki Benita ekoki Benita ekoki eh Benita tala nga Benita ekoki Benita ekoki ya leki na nga ekoki là maintenant c'est bon C'est bon, c'est bon. Nga moko nao tindela famille oyebi nao tindela famille mobimba po soki ofandi na oma moto obali oza te na famille oyo ekoki ekoki benita eya nyonso kofingaka ba famille ya bato kofingaka mama bato mama na nga sengaka ote soki okabelaki kaka nsima na yo moko ekoki ekoki mireille ekoki Ekoki! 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 Boni buzoba boye Mireille! Ekoki! Suka ofanda na kopelisela Benita camera video na banza okota Belgique te tobunda. Carine, Carine, eh, yamba ya be, yamba ya be na telephone. Bon. Eh, nacha no ba voice it. Ainga leka ese fungola micro na oyo ko esute ese. Eh, yamba ye na telefone yamba ye. Yeba alinga leka Karine alinga leka. Alinga leka so alinga leka mata alors il y a pas de problème. Yabe moi zama mata pa Karine mata kuna live. Yabe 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 Ange yabe oui yabe. Allo? Oui yabe. Ese naoleka te nalobi voice oyo Carine aoloba nalobi na ba belle famille eza belle famille te nalobeli wana nasaleli yaya ya ex ya Ramsey oyo a repudier nga pour la deuxième fois Ba voice eza ebele makaton baye ko lave image ya ndeko na bango Carine atia ba voice tout na nango ebele na osala live po na oleka na live moko eya problème te bango balobi po na lave image mais wana eza ya ye te wana eza naolobela belle famille te naolobela fi wana Est-ce que ya be ya be ya be zela ba voice to teli Carine oteli mpe ngai tiaka si Carine atia nyonso tout tina suka toyoka tina suka. Natindeli yo pe oui. Na ba Otindi nga compte pe ndenge oui. alobi ke Otindi pe Karine nakangaki ye ba oui. compte nyonso natindi. Tika Karine atia nyonso tout na suka, atia tout na suka, okota Karine appel te. Toyoka Oui, voice. modèle ya boye. Nazokende na kati D'accord ya nayoka be. pe. Ya be. Eh, mposa mpenza napelisela ye nayebisi so aza mwasi anyata belgique alapa vile mobimba wana osala mangungu akobetama kaka ndenge akokoma akokita garde bito oza 21 me akobetama kitoko e mosenzi Musenzi. Moto atindeli nga bongo ebembe nakufa mpo nayebi ye te ye nde musenzi ye nde musenzi ebembe naye obeta bosakanaka eh? ye nde musenzi ye nde ebembe napelisa nga kamera ah, moto moko aza ata na audace apelisa su kamera ye nde musenzi nga nayebi ye ye moto abala nga ye moto alinga nga ye ye ndeko ya omba asaleli deja omba nini avandi omba asatinde deja omba nini ebembe na ye nde musenzi balingi balekisa ye nde Omo mangungu elingi eleka eh mangungu eh o mangungu ba grimace bana boudin eh mangungu eh abi pe na koma na garde nord te na obete ba ndoki yango kindoki ewuta partout akomela nga bongo moto atindi message oloba nga ke ye nde mosenzi sia bino boyebi basenzi Yo boyebi ba se wena ndimi kutu te na mwa mwasi yango olobi likambo basenzi so oyebi signification mosenzi elakisi nini benito ba mosenzi obenga nga mosenzi na loyenge na yebi ata mosuku ozala ndeko yango obata mosuku obenga mpe na ata mwana nango te otune comment tu vas oyo banga mosenzi nga nde nazangi famille nga na na batan ya famille na na bato ya famille lokola nga mwana kota na buzoba na nga na réseau sociaux na disciplina omatanga linga nga akutela nga na réseau sociaux nayebisaki na fia réseau sociaux Akuta nga bafinga nga na réseaux sociaux. Si eza belle famille liboso bafinga bango publiquement mpo nga nde nabima mervi nazofinga ma bokilo butu moyo nga no nasala yango te ofinga bato butu moyo nga no nasala yango te bato baofinga nga nazalaka na tiaka motu na te ntango bapibliaki infidélité omba batindeli bavoice te mpo nini Zwana mpe na voice na ngai na se loko otindeli nga mpo baotinda yango nde mpona batindela nga moko bafronte nga mpo nimero na ngai ezalaka azoso aze lomba apelisa na live apelisa na live elingi eleka yaya bato ofinga bango nazongisa su bavoice ndongo ofingi ye etali bino ngai na miniti oyo atindeli ngai atindela oyo natindi yo mpe soki otinda zongisela bango na osalaka transfert bongo komonaka famille na miniti oyo moto nyonso tozali na kanda ale ngai yebisa na mokili mobimba naza nanga kutu kuna te soki oke kopelisela bango live bango mpe bakopelisa sikoyo na miniti oyo po ntango biso tovandi kimia yo osambwisa biso ocomprendre te Toloba yo na malembe olinga ko comprendre batu te. Yo ozanga ko humiliaka batu. Mama zanga te abenga na mama eh nayebisa ye ndenge osambwisaka ye. Zongisela ye voice na yo fronte nga pelisa live apelisa live ayo fronte nga imbecile ndeko ya nini asunga omba na nini nayebi ndaku bien asunga omba na nini sia n'importe quoi zongisela ye yango ayo fronte nga oyo afronte nga mpena ye na live apelisi na whatsapp to na tiktok apelisa Ayo fronte nga zongisela esia nayebi ndaku bien nasali 3 ans nayebi ndaku bien nayebi esika ba trou ezali osala nga lelo Ya nga be. musenzi musenzi oza ya koba oyo wapi yango akenda Belgique nyama ba krake poto zongisela ezo pena zongisela nga madame to mademoiselle oza papa leki oza tata mwasi ozala nani oyebi nga te yo nde musenzi oyebi nga tomona nga na ya na liboso netoke belle mwasi ya mwana no na yo osengo eloko na yo sengo eloko na yebi yo. Tala tika oyebi curtis curtis wana te aza moto ya bilobela aza capable ya kobanda olakisa photo na mpo bato nyonso ake yo mwasi na ye so omoni na telemeli ye mpo na ye baza bato ya bilobela nakoki kokenda ata mpa bato bapaya na banzo nabengi yo wana nayebi so babeto masolo ya curtis okokamwa aza moto ya bilobela abengi kutu nani sentinelle ya chypre imagine mwa mobali babenge sentinelle ya chypre ayebi masolo ya bato nyonso aza, aza moto ya bilobela Soki azo ko insiste que eza yo tinda sopa na nga na sabole. Nga kutu ata batu baoloba biabe akomi obima na nani na pasta nga kokotela surtout na musala kuna kokotela ye fille moko boye aya alobi abandi ko explique biso makambo nionso mutu abeteli ye masolo curtis. Ke yabe azo avant kutu yabe aya fille wana ayebisa biso ke yabe akoya boye akoya na chez papa bakutana na pasta akovanda tel place tel place mutu abetelaki ye masolo nionso wana curtis imagine donc ata na secret to makambo ya ye moko akobomba nga nde nando okotela yabe eh abima naye na ye te eza nango kaka makambo ya eglise nini fille anayebisa biso boye otia tembe po alinga mutu abetela nga masolo nionso ezalaka curtis imagine sikoyo azwa kaka curtis azalaka vie ata photo ya mwasi abandi olakisa bato. Oyo ya nga ya oyo ya nga azalaka bongo. Mosala na ye yango wana. Sikoyo azo foto na bando otambusa omona Chypre awa. Chypre eza moke ba sango ekenda moto akosala likambo na Nicosie eye aya na peke par force ezongi boye ezongi boye po bato bayebani yebani. Ake ye na otika ye te azela. Pasta aza na mwasi na ndaku imagine tokoma kuna mwasi akufeli mwasi aolela ye avandi nanu aofina telephone ata ko console ye te eloko te avandi naye na telephone naye kaka boye ezala kuna otie litie lilie litie te lilie te akangisi mbongo asoki bangulu nde wana azolia mwasi kuna avandi olive moto ya mwa banda olobele nde omona ayoki soni abengi mwasi mona olive olobela pasta yo olia boye ndeni otiki mwasi Yo osala boye ndenge nini otiki mwasi mwasi mpe alobaka na ye te pourtant mwana bato aza kitoko Michelina bavandaka ne ndako moko balalaka chambre moko mais ye wana bato nyonso chipo mobeyebi deja ke yabe abimaka na ye ye bakokufa mabe famille akokatisaka bato te bato soki bakomi na ndako na ye masolo ebetamaka so otuni kaka baza baza na bango ti lelo fi yango akende na ndako contrat kotia ndako wana ya ndako wana aya eza likambo ya contrat Ah baza kaka ti siko. Nancy omoni yo la patronne ozalaka na poto oya poto kala osala 18 ans osala 20 ans osala 50 ans na poto wana mobali asalaka wana bana wa mwasi ya libala yo aka na problème na basemeki te evite ngai evite ngai natikela oleki no depuis le 6 décembre oyo Le 6 decembre ya annee passee natikela yo leki no. Evite ngai. Yo oza na ba preuve oyo nga boma mwana nga. Yo oza na ba preuve oyo nga boma mwana nga. Yo oza na ba preuve oyo nga Benita. Na boma mwana na nga. Oza na ba preuve oyo nga moko na se publia. Omoni ndenge obebisa reputation na nga ke nga moko na se publia, nga moko na boma mwana na nga boye na boye. Nansel, okosamba na nga na poto na mbongo no mpe oza milliardaire. Omoni ndenge olobaka na nga, omoni yo oyebi makambo oloba na nga mpo na mwana na nga. Oyebi makambo oloba na nga mpo na mwana na nga ke semence na bino yango ekota na famille na bino te. Otorture nga na zemi. Ndeko na mobali nakangi ye na infidelite. Atelemi na 2 heures du matin ah biso kaka mwana aza mwana nga ndenge ozo swanisa nga ba bima abota pe na ba kindoki ya ba reseaux sociaux ozo yoka donc oza mieux place te olobaka na bato ke nga bima mwana nga nga moko donc yo souci na yo kaka ezalaki nga mona se publier nasali koluka nga to kosamba na nga na poto e omba osamba na nga na Afrique Parce que oyo okomi kosala sikoyo babenga yango la méchanceté. Tu m'as fait la méchanceté. Tu m'as fait subir de choses vraiment dans ma vie jusqu'à j'ai perdu mon enfant. Et aujourd'hui, tu m'accuses de tout sauf de rien que nga aboma mwana. Nga mona aboma mwana na ye. Elle-même, elle a tué son enfant. Toi, tu as de preuves que moi, j'ai tué mon enfant. Tu as ces, toutes ces preuves-là. Tu as toutes ces preuves-là que nga moko, je me suis publié toute seule. Tu as toutes ces preuves-là. Nansel tika vie na nga kimia yo namoni obatami na nsima ba faux compte na bandeko na yo mpo pusaka mpo yo na okoti miniature te oyoki na okoti miniature na mobali na yo te na bana na yo te ozoyoka yango wana oyo obatami lokola nkolo osalaka kinko omoni nga na motema mabe te na bana naka motema mabe te na respectaka mobali na yo omoni Alors Nansel respecte toi. Kindoki no na nga te. Respecte toi. nabandaka na zemi na ngai awa nayeka kokutana na yo ntango nakende na banki omema nga nga wana yo ntango nga nazwaka mbongo na ngai naotindelo bapreuve nyonso tu oyo nga natindelo bambongo ngai nazwaka deya mbongo ntango na bande kotindelo bambongo ngai nazoka deja na mbongo yo koma obenga nga mbongo yo yo ngai nasalaka na poto yo oza mbongo héritage mbongo ya nien mpona bofingaka nga oyo bafingaka nga na réseau sociaux ofingaka nga na privé nasel tika nga tika nga na na bapreuve bamessage no ebele ya maloba no ya mabe na nango ebele naozwela yango mpenza lelo temps naoluka yango ndambo ndambo moni na misi ndambo boye naoluka yango ndambo ndambo ekozala surpris te so omoni na réseau sociaux tikanga soki ozokoka otikanga te na osamba no na poto nakabelo ebele oza ingrate yo oza ingrate oyebi eloko esala yo eza ke omona na famille na bino tellement odominaka soki opesi mama na opesi bandeko na wana kuta bandeko na otinda na bamessage bandeko no baloba na otinda te mpona kabola bino mpo ya ndenge na nga te mpo bino bakabola bino bino wadaya libota nyoka bokabola bino ndenge. Oyoki? Omona ke so napesi bango lelo bude bango bloke, nazala navandi na bino ntango eh, ndeko na ye kolinga oyebaka oloba likambo yango mingi. Mobali na nga aboyaka, mobali na aboyaka te. Naloba yango, naloba yango padite na mobali na yo, me na respecte ye parce que amanka nga respecte. Mwa mobali ya bato, namona mpe mama na ye na Kinshasa, akabela mabokilo no mbongo. Kobenga nga moto ya matalana te, nga na moto ya matalana te. Ngai napesa liputa super, napesa mabokilo na pour ton honneur. Ozoyoka nasisi pende elombela patron, azongiselanga oyo napesi eza ebele. Okozongiselanga te, okokozongisela nga oyo napesi yo te, okozongisela nga oyo napesi omba te. Napesi bino mbongo, yo natindela compte, nasala virement bancaire, nakabela bino mbongo. Ntango nazwa otanga yango, totangaka ya voyage, tangaka mbongo nakabela bino na libota 10 000 euro, nakabela na 10 000, neti 20 000 wana kutu mokie napesi. Okozongisa yango te, okozongisa te. Odénigre chaînette na nga na kabela yo, mona chaînette wana soki 100 euro. Soki nde oza elombela patrona, yo moto okoka na nyonso, zongisela nga. Bana na kosanga somo ata na garantie napesi mama bino, zwa mbongo na opesa biso ya garantie, totie kotika biso kimia. Mpo olobi nga na otya bino kimia te, obandi ofinga nga lelo te, oza motema mabe. Toi, tu vas payer, toi wana bana basi. Mais natiki deya ndeko no. Qu'est-ce qui ne va pas dans ma vie? Nini yango oharcele nga? Ah, yo susi na obiti na olingaka yo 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 mpo na yo ozaka benite mo moto apiblie abi nansel. Keba no na nga, oyoki? Keba wana, eloko oloba na nga te wana, eloko te. Nansel, olala no na, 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 na poto, oza mbetu te wana, ndako normal ya HLM, ofutaka bakata bino mpo osalaka wana, eloko te. Yo kodénigre nga te, odénigre nga nkwa nga na mwana no. Nazali mwasi aleki no, me na mwana no te. Nga mpe na responsable epa biso nde oza responsable epa bino. Yo korabaisser nga te, orabaisser nga nkwa, opanzi nga sango partout, famille mobimba impoli. Nazala jamais impoli na vie na nga, natelemela nde méchanceté na yo na bomoi na nga, parce que yaya semelaka na vie ya couple aleki te. Ata lelo ombazwi mwasi mosusu, comportement no ezala kaka. Ata bozwi lelo la reine Fabiola, so akomi kaka kosunga mama ya bino, akomi kaka kosunga omba, omba komi na pa yo, oyoka kaka motema mabe parce que osali yango na nga. Omoni eke nakomi kosunga mama Charlotte, nasukaki parce que aza mama bokilo e ayambai nga bien. Nga naza ingrate te lokwa bino. Nabi, ah, mama ba Ramsey komone ma Charlotte ese. Ake apango ese. Mokilo ya mama ya ndeko ya pasta, ye nde komona ma Charlotte. Ah, ya ndeko pasta. Tozoyoka. Ayo, mais atikala osanga mabe te mpona finga ma Charlotte. Ndeko na bino afingi sexe ya mama nanga. Bino bato ba famille éduqué, bino bato ba lisoki, bino to botelemeli nga awa. Yo moto ya liboso, surtout yo moto ya liboso wana ofungoli monoko wana monene, nasekeba no na nga. Tokobunda no na poto, tokokangisana na poto. Oleki nga na eloko te, oyoki? Kozala ancienne na poto elakisi te wana eloko wana, eloko te wana, eloko te. Oui, j'assume, j'assume. Mobali akufa, atikela ngai eloko, atikela ngai mpo nasala na poto te. J'assume, naa na ndako te na poto, j'assume. Yo moto ovandi na poto temps molai, oyebi te ke na poto mbongo te, na poto faut kotravailler, oyebi yango te? Na poto papier, oyebi yango te? Yo motu mwana poto jika ntongo, tala fia complet Adidas. Keba no na nga, affronte nga yo moko. Nayebisaki yo, ti kotinda bato. Yo oza na preuve nga na boma mwana nga? Yo oza na preuve nga na natindi mpenza que c'est clair et net? Nanga kolinga oyo osalanga, nanga olinga ata olakisi semeki ange ozalaka na soleil oyo alingaka kerti sarti niki atonjaka mpo okomi su akomi su mabe. Yo bato tu bazalaka bakomaka mabe, yo nde mosantu na bajule de ozali na bango kabu bango komaka mabe, yo nde mosantu. Seke yo nde oza hypocrite, parce que yo oyebisanga koswana na bajule ya paske baofinga ngai, baa bacamarade ya Michel wana. Lelo oyo ozwa Michel, otyai na profil mpo Michel nimero ya na ye ebima na TikTok na nimero na répertoire nanga, parce que nabombaka nimero wana ntango frère ya baramse atindelaka biso bavideo wana na nimero wana na France na bila. Côté oyo, juste kosouligner, Michel wana aza ex ya pasta, mais Michel wana avant koma mwasi ya pasta aza camarade ya basemeki ya, ya nani ya ya Ramse, ya nani ya ya ba pasta donc yaya ba pasta mobali na ye baleki ya mobali na ye do basemeki na ye baa bacamarade na Michel wana nde Michel wana ndenge ayaka kotala bacamarade ne basemeki ya yaya bapasta nde esala pasta alinga Michel wana. Nayebi te soki bo comprendre. Donc ti yaya Ramsey asolisaka Michel, asolisaki ye kutu te po na bolingo na bango na Ramsey. Po Ramsey amona Michel wana epa ba semeki ya yaya na ye. Ba, aza camarade meilleur ami ya semeki ya yaya na ye. Donc heure ye na Ramsey pe bakabwani, yaya Ramsey a continuaka kosolisa Fiana parce que Fiana aza camarade ya semeki ne bayaka ti na ndaku bana na ye babengaka Fiana tante. Donc babengaki ye tantine parce que aza camarade ya ba tantine na bango boyebi kaka bana poto nde ezalaka bo comprendre. Donc heure atiaki ye na profil ye abe asiliki croyant que batie mbanda po baswise motema po baya pe ku ba mbanda te que batie ex. Semi ye amonaki ke semeki na ye akabwani ye akabwani na pasta ma amoni sikoyo semeki atie photo ya ex nzoka semeki atie yango na ndenge ke tanti na bana alekaki na ndako atalaki bana pesi bana soyi pe ba cadeau na esengo wana azui atie fille yango na profil po fille yango aza camarade ba semeki na ye pasta alinga fille wana ndenge amonaka ba semeki ya Ba semeki ya yaya wana bayaka kini kuna ye fille yango akendaka soki kotala bango na ki camarade na bango nde kote pasta alingela selon les explications je pas de preuve je confirme rien eya juste voilà explication donc to continuer po nayoki Michel yango kote oyo hein. Ba numero oyo nayeba mutu nini ao publie nga partir ya France na koma tu es qui na tindeli oyo yango fungola miso tala oyoki Marcel fungola miso tala na tindeli yo na tindeli na bomba yango tango na connecte na zongi ya ba publie nga so na zongi ya na connecte TikTok na nga na repertoire na nga numero wana eye kobima na kota boye yaya ba Michel Donc a publie nga azalaki parmi bato ba publie nga naloba te yo olakisa nga ki motema mabe okoteli Michel ozo tie na statut mwasi nini akolinga wana nga na omba toboya naye na te wa conscient oke koloba nga naboyaki omba moto aboya nga nga na omba toboya naye to famille moto eboya nga Famille eboyaki nga mais lundi obaki nanga si je suis où ayo opesaka ba prophetie combien de fois obakisi bino ridicule lelo mpo nde bolongi ye mpo makambo ekomi boye sinon te alingaki ka azonga epa epa benito oyo oyoki je connais la personne oyoki oyebi yo moko mpe okatela bango mangala kuna na maboma mbongo ntango omoni ke mwa mwasi moko boye akomi kosunga mama na yo akomi kosani okangami minemi na mama no combien de fois Mpo na likambo ya motema mabe no, ntango mosusu mama no toswana na omba boye, yo yo komisi likambo to eh, il faut baboyana eh, mama bino bakendaka na makambo ya moninga mpe boye te. Omona prive bango yango nasungaki, nazalaki na mama Charlotte bien. Tala, na j'ai j'ai tous vos messages. Yo ko rabaisser nga te, yo rabaisser nga en quoi Nancel? Yo oza na preuve? Oza motema mabe fungola motema yesu akota oyoki nga? Fungola motema yesu akota hypocrite yo obatami apres otinda batu mosusu bafinga yo obatami na sima lokola yo okota miniature to tinda batu mosusu bafinga Nancel evite nga ya kosala na nga rando Nancel yango natindeli ba, ba message kotindela yango obi eh bato bazokana yo okanaki nga famille mobimba famille mobimba quelle famille moi je suis pas une famille Yo omoni famille na nga na reseaux sociaux baoloba yo kasi bazangi munoko oloba yo oleki ba ndeko na nga na koloba yo oleki ba ndeko na nga na stabilite soki nga moleki na bango oleki nga na stabilite te oleki bango na stabilite yo kasi ndako wana ovanda na poto eza ya yo eza ya yo te soki ovanda na ndako ya poto ovanda na ndako lete ebakisela ko ndambo yo mpo bakisaka ndambo nga azangi mbongo zwa ndako soki nasombi ndako na nga na Kinshasa obandi kolobela nga a butu moco Oza na mbongo otielaka leki te obazokelela obazosouffrir oba nini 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 oza na mbosi na pesi yo mbongo omba voyage olia yango olia yango bosala nango bino monde motema elingi oya kokosela nga makambo oya koloba ke biso moko tolia nga nakabeli kutu bino nanu bino moko nanu nanu yo natinda ngo na compte na yo 10000 napesi yo ba 10000 mpo nazwaki 300000 na 20000 ezali nango eloko te. Mpo eza motema na ngai, nakaba na matala te mpo boloba ngai nakaba na matala. Ndeko na Brian azalaki na prison, wana nabimisi ye na prison, eyaki na matala na te mpo otinda Mireille na ntongo na ngai campagne. Oyo natindi oyo ba capture wana ntango nabandaki kotindela ezalaki nazalaki na ba million, nasali evite nga. Evite nga na osamba no na poto. Kende ofunda ngai yo la patrona, kende ofunda ngai. To se kutana ngai na, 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 na justice. Peut-être okodepose ngai eloko nini nasali yo. Eloko nini nga Benita nasali yo mwa mwasi oyo. Okamati ozwi ex ya ndeko na yo otie ye na profil mpo opesa Benita motema pasi. Alors que ex ya ndeko na yo numero na ye ebimi parmi bato bande ko publier biso numero na ye ebimi yo olobi te ye te faut ka Benita oza ndoki to nini yango. Nakanga yo autorité na yo te. Natinda oloba nini na leki na yo Curtis? Aloba yango na monoko nde mona okabola bino te nalobi nde oyo balobaka ke banda bakenda te otindelaka bango mbongo te o baloba yango otindela bango mbongo te base debrouilla bango bokokabwana te mpo nakabola bato te mpo nakabola bino te nakabola bino te Marcel yo obunga eh? yo obunga eh? Yo ozo bunga yo finga boye boye na bino boye bokanisa boye kosambisanga na reseau bokanisa reseau bakotyanga na mosaka botumbanga ta bato napesi gout ya réseau sociaux awa na propulse baleki dongo na fuli leki no me esimbaka te wi bwana famille makambo mabe ya molili wi bwana yango yokanisi mwasi nini yango omba ozwa ye wana oyo ya nini oyo azali kwa mapata omonaka bimo na meso aomonaka bimo na meso mpo eza ndenge na bino eza ndenge na bino oyoki mpo eza ndenge na bino mama sala mpo na kabimo na meso so kutu ngai mpenza nzeta mobesu mpo nga mpe na nzeta mobesu nasali mambo voyage 4 fois esimbi te Karine tia na pose na ba audio to alobi comprendre deja makambo nyonso ezoleka topesa mpe na mwa analyse moke mise au point obi na bitia na pose na ba audio mpo to comprendre deja nyonso ezoleka tosala mpe mwa mise au point moke ya makambo nyonso eleki awa on peut tout dire on peut tout dire na makambo nyonso eleka awa famille eza famille mabe Ba preparer pasta aya ko se victimiser na kati ya reseaux sociaux. Tozonga na debut ya histoire. Pasta alobi dejà ke ayebaka Benita te na debut ya histoire atikala po koyeba makambo ya Benita na reseaux sociaux te. Dejà eza archi faux na mutu aza mboka libanda atika koyeba mutu aza na reseaux sociaux. Eya d'ailleurs archi faux et plus en plus azalaki mutu azo luka visibilité ya ba clip na ye.